Luka mokapo ya 21. Yezu atali epai na epai mpe amoni bato ya mbongo bazali kobwaka mosolo na esika batiaka makabo. Amoni mpe mwasi moko akelela mpe akufela mobali ati makuta mibale. Bongo Yezu alobi: Nalobi na bino ya solo, mwasi oyo azali kokelela, kasi mbongo ye ati eleki oyo ya bato nyonso. Mpo bato mosusu bapesaki mbongo oyo bango bazalaki na yango mposa te, kasi ye na kokelela na ye apesi mbongo nyonso ye alingaki kolia na bomoi na ye. Bato mosusu bazalaki kosolola mpo na ndako ya Nzambe mpe mpo na ndenge bakomisi yango kitoko na mabanga ya malamu mpe biloko oyo bapesi mpo na kokumisa Nzambe. Bongo Yezu alobi: Biloko oyo bino bozali komona, na mikolo ekoya ata libanga moko te ekotikala likolo ya libanga mosusu, nyonso ekobukana. Bongo bango batuni ye: Moteyi, ntango nini makambo wana ekoya? Elembo nini ekolakisa te ntango yango elingi koya? Yezu alobi: Bokeba, bato bakosa bino te. Mpo bato ebele bakoya na nkombo na ngai mpe bakoloba: Nazali Mesiya, mpe ntango ekoki. Kasi bolanda bango te. Ntango bokoyoka ete bato bazali kobunda mpe kotombokela bakonzi, boyoka nsomo te. Mpo liboso makambo wana esengeli koya, kasi nsuka ya mokili ekozala na ntango wana te. Na nsima Yezu alobi lisusu: Ekolo moko ekobunda na ekolo mosusu, mpe mokili moko ekobundisa mokili mosusu. Bipai nyonso mabele ekoningana makasi, nzala mingi ekozala mpe bato ebele bakozwa maladi ya mabe. Makambo oyo ebangisaka bato ekozala, mpe bilembo minene ekomonana na likolo. Kasi liboso ya makambo wana, bakokanga bino, bakonyokola bino, bakosambisa bino na bandako ya losambo mpe bakotia bino na boloko. Bakomema bino liboso ya bakonzi mpe ya bayangeli mpo na ngai. Wana ekopesa bino nzela ya kozala batemwe na ngai. Botia makambo oyo na mitema na bino. Bokanisa te mpo na ndenge bokoloba na miso ya bato oyo bafundi bino. Mpo ngai moko nakolakisa bino ndenge nini bokoloba mpe nakopesa bino mayele mpo ete ata monguna moko te akoka kotia ntembe to koboya yango. Ata batata na bamama na bino, bandeko na bafamille na bino na baninga na bino bakoteka bino. Bakoboma bato mingi na kati na bino. Bato nyonso bakoyina bino mpo na ngai. Kasi ata suki moko te ya mitu na bino ekobunga. Botia molende mpe bokobika na ndenge wana. Ntango bokomona ete babandi kotia basoda bipai nyonso penepene na Yeruzalemi, boyeba ete etikali moke mboka ekufa. Bongo bato bakozala na Yudea basengeli kokima epai ya bangomba. Baoyo bakozala na kati ya Yeruzalemi balongwa, mpe bato bakozala na bilanga bakota na mboka te. Mikolo wana ekozala mikolo ya etumba ya Nzambe mpo makambo nyonso oyo ekomama na mikanda esalama. Mawa na basi oyo bakozala na bazemi na baoyo bakomelisa bana mabele, mpo mpasi ekozala mingi na mokili oyo mpe Nzambe akosilika na bato ya ekolo oyo. Banguna bakoboma bango na mbeli, bakomema bango na bowumbu na bikolo nyonso, mpe bato bazali Bayuda te bakonyata Yeruzalemi te ntango na bango ekokoka. Bilembo ekomonana na sanza, na moi mpe na minzoto. Awa na mokili bato nyonso bakomona mpasi. Makelele ya ebale monene mpe ya mbonge ekobangisa bango. Bato bakokufa mpo na nsomo ntango bakokanisa makambo oyo esengeli kokweya na mokili mobimba. Mpo oyo nyonso ezali na likolo ekoningana. Bongo bato bakomona Mwana ya moto azali koya na likolo ya lipata na nguya mpe na lokumu mingi. Ntango makambo wana ekobanda koya, botelema, botala na likolo, mpo ntango na bino ya kobika ekomi penepene. Na nsima Yezu alobi na bango lisapo oyo: Botala nzete ya figue mpe banzete nyonso. Soki bomoni bankasa na yango ebandi kobima, boyebi ete elaka ya kobuka mbuma ekomi penepene. Bino mpe ndenge moko, ntango bokomona makambo oyo, boyebi ete bokonzi ya Nzambe elingi koya. Nalobi na bino ya solo, bato oyo bazali lelo na bomoi, bango nyonso bakokufa te te liboso makambo wana esalama. Likolo na nse ekolimwa, kasi maloba na ngai ekolimwa soki moke te. Bokeba, mitema na bino ebeba te na kosala bafeti ntango nyonso mpe kolangwa masanga to na bampasi ya mokili oyo, soki te mokolo wana ekokanga bino na mbala moko. Mpo yango ekokwela bato nyonso ya mokili mobimba lokola motambo. Bokengela mpe bosambela ntango nyonso, mpo bozala na makasi ya kobika na nyonso oyo ekoya, mpe bokoka kotelema liboso ya Mwana ya Moto. Yesu azalaki koteya na ndako ya Nzambe na moi, kasi na mpokwa azalaki kokende kolala na likolo ya ngomba moko, nkombo na yango ngomba ya banzete ya olive. Mpo na ntongo bato nyonso bazalaki koya na ndako ya Nzambe mpo na koyoka ye.